Eh, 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 balobi toye toye na nini toye na congo cool tv congo cool tv oyo makambo nyonso eza cool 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 théâtre ya cool Musique ya cool, bemito ya cool. Ah oui, ah oui, Babi TV comme elengi. Babi veut dire masolo ya bien eza awa. Bo s'abonner massivement. Bisika ba star basangana babi makambo malamu ezalaka. Bo bo, bo s'abonner massivement na Congo Cool TV. Babi Congo Cool TV. Yo nde tembe ezoboma yo biso nde awa mosala biso awa nde makambo eh, bana kin bana monde entier nga nde votre humble servante mimi kabongo la pulga nayebisi bino bosabone massivement na congo cool tv ya oloba mingi eza susu te parce que monde ezo évolue ya kosamba mingi eza te mpo toana besoin bato bazala informé à la seconde Eta lelo Congo cool TV ye. Bana mokili mobimba bino balingi ya maidjane bolole bosabone massivement na Congo cool TV mpo Congo cool TV yango nde makambo bokozwa babiloko ya moto ya maidjane bolole mpo filme ya sika ejobanda na Congo cool TV yango nde makambo. Congo Cool TV television ya biso nyonso. Congo Cool TV kitoko mpe elengi. Eh, boza wapi boza wapi kozape te kozape te tikaka nayebi so tikaka chaîne oyo babi euh, chaîne moko ya youtube ye na makambo na veut dire congo cool tv Hein? Congo Cool TV so olingi omona baartiste ya bien bafilme ya bien hein? bagaga bien baémission ya kitoko oyo babi veut dire mama songisongi ya monde ye moko azongeli makambo yango so olingi otala ngai liza mantima songisongi ya monde veut dire topanza nteke yaka na Congo Cool TV na kati ya Congo Cool TV omona hein? so olingi otala o oh, namona Marie Jeanne Bolole o oh, namona nani nani na baartiste ya minene baartiste ya solo solo kaka na Congo Cool TV e soki olala nga na olala te nga na obanda nga na okende taka nde na oningana vidi kongo kule eningisa eningisa awa toyelela biso te ke oyo longwa te ezaka likambo pusana mokie na sani na vanda eh? babi congo cool tv nyonso eza cool omoni te na todi we te sucette mpo na congo cool nga ujana na nde yo beza papa ujana tama ndevu neza mwindu congo cool eh, bosabone massivement tala kaka bayaya boye baza awa ba baacteur na bino bolingaka donc bapréféré na bino quoi bosabone massivement eh? na bi bosabone bosa chapeau te bosamoniere te mais bo s'abonner on comprend euh, beaucoup F définition panzu autrement dit bébé hein eh, aza nde nzambe na bango te aza kaka masa na bango on m'appelle souvent petit wana hein petit ya bayaya na ye masa, ba, masa na ye vie ya bapetit na ye bo s'abonner vraiment chacha dokolo faut s'abonner esala bien hein yango wana vraiment en tout cas bana mikili ebele putu partout na monde nde kaka turu balobi bosabone ya sabone u balataka na poto te sabone u balataka na mbunzu te balobi bosabone da bomikotisa na kati awa bomona makambo ebele bosepela bateatre lokola ya bien ba émission ba mikrindi oyo baoluka nyonso tu boyuki na waka a ah, babugar ou bavandaka na gare bavilain ou bazalaka na ville mingi bomona ba a ah, yo tuku oluka okangela wapi yaka tukangela lelo na kongo kulu kongo kulu eya likola mai mo omeli ekita mongo swa ekita mongo swa tandikita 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 basabonaka kaka basabonaka kaka. Abonnez-vous massivement na Congo Cool TV. Ba oyo nyonso balingaka ba film ya bien, ba émission ya bien, ba actualité ya bien. Bo s'abonner na Congo Cool TV. Appuyez tala fina kaka, kota fina, beta Congo Cool TV. S'abonner massivement. Bien-aimé dans le Seigneur, yo lingaka bitalatala te, yo lingaka bêtise te. Kati na Congo Cool TV, tika ete Nzambe apambola yo. Bien-aimé loba, cliquez yango, s'abonner na massivement. Na kombo na Yesu, shikabala s'abonner, s'abonner, s'abonner. Omilimo, omilimo s'abonner, s'abonner bien-aimé. S'abonner.